Bandeko bana nzambe, tozali na esengo mingi pona tina na ko partager na bino mateya oyo biso bandeko ya chaîne de télévision chrétienne La Révélation de Jésus-Christ oyo ebani na YouTube na kombo na CTVC La Révélation de Jésus-Christ. Boye mateya oyo titre yango ezali ete Nzambia Pungu tout comme Shekinah ne sont pas Jésus-Christ. Une idolâtrie à grande échelle au Congo. Boye na lingala toko le kat na kluba boye ete Nzambia Pungu na Shekinah bazali Yesu Kristo te. Ezali idolâtrie ya grande échelle ya munene na kati ya mboka Congo. Boye mateya oyo tokoleka kati na kofongola yango toko partager yango à la lumière des Écritures. Et kosengela na biso tope to se baser na liloba na Nzambe po toleka kati na kobimisa mabe ezali wapi tope mabe euti wapi à partir ya kombo oyo mibale tozali komona Nzambia Pungu na Shekinah. Boye na kati ya mateya oyo tokoleka kati na kolobela kombo oyo tozali koyoka wana ya Nzambia Pungu. Ezali na lingala te, ezali na français te, ezali pe na hébreu te, me kasi ezali na kikongo. Ezali mabe na yango ezali na esika nini. Boye toleka kati na kolobela Shekinah. Shekinah oyo tsa koyoka toujours Shekinah, eza na lingala te, eza pe na français te, eza pe na kikongo te to na chiluba te, kasi yango ezali na hébreu. Elingi koleka kati na koloba penza nini mabe na yango ezali wapi. Boye na kati ya mateya oyo toleka kati na kolobela prière oyo Pape Benoît XVI tope na kati na Église catholique na Vatican oyo basalaki na kombo ya Lucifer tope bakoma kobelela Lucifer na kati ya Vatican. Tokoleka kati na kolobela yango. Pe tokoleka lisusu kati na koleka kati na kolobela Yesu Kristo oyo ya noir to Jésus Christ oyo ya mutu mwindu. Otuzoleka kati na koyoka na kati mateya oyo tokolobela yango pe tokolobela lisusu ndenge bato mosusu baza koleka kati na koloba ete ba hébreu tope ba yuda tope ba juif ya kala bazalaki bato mwindu tope lisusu Égypte antique Égypte oyo ya kala ya ba pharaon ezalaki bato mwindu. Tokoleka kati na kolobela yango pe tokolobela lisusu Simon Kimbangu na église kimbangiste. Tokoleka kati na kolobela yango po ete ezali base ya epai kombo penza wana ezali koleka kati na kovanda kombo oyo ya Nzambia Pungu. Tokolobela église kimbangiste, tokolobela Simon Kimbangu. Pe tokoleka kati na kolobela ba branche ya église oyo ebotami a partir église kimbangiste dokola neti bundu dia Congo oyo tozali koyoka BDK oyo ya Mwanda Semi. Boye tokoleka kati na komona na suka ya makambo oyo nyonso tu conséquence ya ba makambo oyo tope ya bakombo oyo tope kombo oyo ya Nzambia Pungu tope ya Shekinah tope bakombo mosusu lokola ya Lucifer oyo bakomi kobelela na kati ya église surtout une église Vatican ya catholique. Nde nyonso wana eza koleka kati na komima oyo tozali kobenga idolâtrie à grande échelle. Elingi koloba ete bato bakomi kongumamela Satana na mokili mobimba polele na miso ya bato. Alors mateya oyo ezali koleka kati na koya mpona kokebisa bana na Nzambe kobimisa bana na Nzambe na kati na kobunga oyo Satana aza kolinga abungisa libota na Nzambe bana na Nzambe oyo tokobenga ba chrétien ba vrai chrétien. Boye tango mosusu yo okoleka kati na kolobete source ya connaissance ya makambo oyo toza koleka kati na koteya euti wapi. Première source na biso oyo ezali oyo pesi biso nzela po toleka kati na kofungola makambo oyo ezali liloba ya Nzambe ndenge tolobi ete les Écritures bien la parole de Dieu. Yango tolobi ete tokolobela mateya oyo base penza makasi ezali connaissance oyo tozana yango euti d'abord na kati na iloba na Nzambe tokotala nyonso tu à la lumière de la parole de Dieu ndenge Bible ezoleka kati na koloba na 2 Timothée chapitre 3 verset 16 Bible lobi ete toute écriture est inspirée de Dieu, est utile pour enseigner, pour convaincre, pour corriger, pour instruire dans la justice, afin que l'homme de Dieu soit accompli et propre à toute bonne œuvre. Boy mateya oyo eyete po eleka kati na ko condamner ndeko moko songolo tope pakala.
oyo tango mosusu asalelaki kombo oyo ya nzamba mpungu po ete biso nyonso tu tozalaka na kati ya kobunga na kati ya berere me tango liloba na nzambe ekoleka kati na kokorige biso tolongwe na kati na berere tozongi na kati na nzela yango mpe esengeli ete tozoleka kati na koavertir balingami bana na nzambe bandeko na biso na kati na nkolo yesu masiya azala mokongo to mpe moluba to mpe azala moto ekolo nini ete keba eloko wana ezali malamu te yango bible elobi ete toute écriture est inspirée de Dieu est utile pour enseigner pour convaincre pour corriger pour instruire dans la justice eza mpona kosunga bandeko baleka kati na kobima na kati na kobunga melingi koloba te ete batu oyo basi basalela kombo oyo bango nyonso bazali batu ya satana non elingi koloba bongo te mingi na kati na bango bazalaki na kati ya kobunga ndenge mpe biso nyonso tozalaki na kati ya kobunga yango mateya oyo yango eye mpo etalisa polele comme ça yo okoleka kati na koyeba tango yo okoyoka kombo yango to kosalela yango yo moko yebi nini oyo penza yango ezali oyeba vérité polele polele. Et puis biso batu oyo tozali koleka kati na te ya bino mateya oyo elingi koloba te ete tozali batu ya libanda non premièrement tozali ba congolais lokola bino et deuxièmement nazali mu Congo donc ça veut dire que nazali mu Congo 100% eza makambo oyo na yebi oyo na yoki oyo ngai moko na vivre po ete baboti nanga bazali ba Congo moko ba boti nanga abotama na mboka moko na Simoki Mbangu oba kobenga babisi ngombe moko ya baboti nanga azalaki pasteur tanga azalaki na bomo na kati na église kimbangiste donc ça veut dire ete to botami na kati église kimbangiste to koli na kati ya makambo ya kati église kimbangiste ezali masolo ya libanda te ezali masolo ya kati ya famille to yebi yango ndenge makambo ezoleka kati na kotambola donc bamabele ya kamba bama ya kamba eza babiloko tolia babiloko tomela na tango wana tondimelaki kolo Yesu Masiya te kokende lutendele eza babiloko toyebi yango ndenge diangenda alatisaka batu basaki po basenga bolimbisi ya lisumu ya Adamu na Eva eza ba makambo oyo toyebi yango donc c'est pour dire que ezali makambo oyo toyebi oyo tozoleka kati na kolobela église kimbangiste ezali église oyo baetide na ngai ndambu na yango na seli yango na kati église kimbangiste et source mosusu ezali internet ndenge église kimbangiste yango moko et puis ba branche na yango lokola bundu dia Congo oyo ya mwanda nsemi ba zali pe na kati na internet kotia ba message na bango ezali polele pe koyoka na pe komonana source pe oyo ya suka ezali tango tuza na kati evangelisation kotia iloba na nzambe bandeko tuza kokutana na bango makambo baza koyebisa biso tuza koluka komema bango na kati na nzela na nkolo Yesu Masiya pe ezoleka kati na kosunga toyeba epai nini penza mabe ezali makambo te oyo na lokoti kolokota to pe oyo to lokoti kolokota eza penza makambo oyo biso toyebi yango tuzoleka kati na kolobela donc source na biso base ezali la parole de Dieu. C'est comme ça que toko lobe la makambo oyo à la lumière de la parole de Dieu. Mateya oyo tango zoleka kati na kobima tokoki kotsa mai na munoko te po tolobe ete batu oyo bazali ba Congo te balimbisa biso to pe ba Swahili to pe ba luba bolimbisa biso penza po tolobe la makambo oyo non eza bongo te po tango tosangana kana kati na église to na kati ba prière na kati na biso zali bato minoko nyonso et surtout mingi na Kinshasa to pe na kati ya Congo to kaka na kati ya mokili mobimba tozali kobondela bato bazali pe ko benga nzambe ba kombo oyo ezali kombo eza na lingala te lokola Shekina eza kombo moko eza ya lingala te eza na hébreu mutu moko te amitungisamaka po ete aloba yango polele po ete okoloba ete non ezali kombo oyo yango eyebani tokoyoka soni mpo na tina na yango te eza pe ndenge moko oyo bandeko na kati ya kosambela mutakobenga nzambe El Shaddai ezali na lingala te to pe mususu lelo oyo bato bakomi kobimisa polele kobenga nkolo Yesu Masiya Yoshua Amashia ezali na hébreu eza na lingala te eza ndenge moko mutu abengi nzambe na langue na ye ezali likambo ya koyokela yango soni te to kobomba yango te to pe kobanga yango te ezali likambo oyo esengeli tango boza na kati ya lisanga oyoki moto atangi kombo moko pembeni na yo molingami esengeli oleka kasi na koyeba kombo yango atangi yango eza malamu to ezali mabe yango oyo tozwi responsabilité na biso mpona kobimisa mabe oyo eza na kati ya kombo oyo ya nzambe ya mpungu kombo oyo mabe na yango evandi nde wana na mpungu. Pour information
nazali ko beta sete pour la tina na koloba ete nzambian pungu tulendo n'est pas Jésus-Christ ezali nkolo Yesu Masia te. Tokozwa mukanda na Esaïe chapitre 5 verset 20. Bible le Biboye. Malheur à ceux qui appellent les mal bien et le bien mal, qui changent les ténèbres en lumière et la lumière en ténèbres, qui changent l'amertume en douceur et la douceur en amertume. La lingue linkolo baboye. Mawa to pasi mingi. Ezali mabe mingi na moto oyo azali ko benga malamu aza ko benga yango mabe. Tope aza ko benga mabe malamu. Mawa na moto oyo azali koleka kati na ko bongola molili yazo bimisa yango pole azo benga yango pole ete azozwa pole azo benga yango molili. Mawa mingi pona bae oyo baza kozwa likambo ezali bololo yazali koganga ete ezali likambo ya sukali tope azwi likambo ezali sukali aza koganga pona kobenga yango ezali likambo ya bololo. Ezali ndenge moko lelo oyo na kati na christianisme oyo naza kolobela awa na kati na christianisme bato bakomi kokotisela biso babiloko oyo ezali penza nzambe te ezali penza na bonzambe te me lokola elobami na minoko mosusu moyebiso tososola ezali te. C'est comme ça tozwi bakombo oyo misato tobimisi yango lokola mpungu tope nzambia mpungu tope lokola Shekina tope lokola Lucifer oyo bakomi kosambela na kati ya Église catholique lelo oyo. Balingami na kati na nkolo Yesu Masia. Tokozwa mokanda na 2 Thessaloniciens chapitre 2 verset 3 à 4. Bible elobi nini? Bible elobi ete que personne ne vous séduise d'aucune manière. Ete mutu moko te aleka kati na kokosa bino. Car il faut que l'apostasie soit arrivée auparavant. Et sengeli ete apostasie tope kobwaka kondima eleka kati na koya d'abord. Et qu'on ait vu paraître l'homme du péché, le fils de la perdition. Bongo bisoto le kakata komona simana yango. Mwana ya libebi, to moto ya libebi, to mwana ya kobungisama, ale kakati na kobima polele. Na verset 4 bilobi, l'adversaire qui s'élève au-dessus de tout ce qu'on appelle Dieu. Yende azali moto o azali ko telemela. Oyo baza ko benga nzambe. Ou de ce qu'on adore. To pazali ko telemela oyo penza nkolo Yesu esengeli biso to ngumamela ye kasi ye mwana ya libebi azali ko telemela ye jusqu'à s'asseoir dans les temples de Dieu se proclamant lui-même Dieu. Mwana oyo ya libebi oyo azali satana azali ko sala bongo po azali ko bongisa ti akende ko kota na kati na etonga to na kati na ba-assemblée na kati ya église akende ko vanda na kiti ya liboso pe baleka kati na kobenga ye yende azali nzambe po ete bato baleka kati na kongumamela ye oyo totangi yango eza na mokanda na 2 Thessaloniciens chapitre 2 verset 3 à 4. Kasi bandeko esengeli toleka kati na koyeba ete apostasie elingi koloba nini yambo. Apostasie na lopoto définition nango elingi koloba ete kobwaka kondima polele na miso ya bato. Topé en français, c'est l'abandon public de la foi. Bato mingi tang bazolika kat na kokete c'est l'abandon public de la foi. Bazako kanisa ete yo okoki kaka kotelema po loba ete a partir ya lelo oyo ngana longwe chrétien na baki kondima na ngai non. Mingi pona bango ti lelo bazako komona tope ko kanisa ete bazali ba chrétien to ba Kristo mais nzokande basi babwaka kondima na kati na bango. Na ndenge nini? Yango balingami na kati na nkolo Yesu Masia. Le Seigneur Jésus-Christ a mis tungisamaki, a mis tunaki motuna na mokanda na Luc chapitre 18 na verset 8 alobaki boye. Je vous l'ai dit, il leur fera proprement justice. Mais quand le Fils de l'homme viendra, trouvera-t-il la foi sur la terre? Na mokuseni kloba ete kolo Yesu Kristo azalaki koleka kati na komituna tope kotuna baye kolina ye. Boye tangu mwana na moto akoya, tangu ngai na kozonga, na kokuta solo kondima na kati na mokili.
kondima oyo nkolo Yesu Kristo azali koleka kati na koloba awa ezali penza kondima kaka na liloba ya Nzambe oyo ye abimisi na munoko na ye. Liloba oyo ezali alima oyo ezali peto oyo ebimi na munoko ya ba apotre oyo bazana kati ya Bible. Alors nkolo Yesu Kristo azalaki kotuna motuna pona nini? Pona kati na mokanda na Romains chapitre 10 na verset 17, Bible le Bible était ainsi, la foi vient de ce qu'on attend et ce qu'on attend vient de la parole de Christ. Boy kondima ezali ko botama na nzela ya oyo tozali koyoka. Oyo tozali koyoka wana ezali loba ya nkolo Yesu. Soki yoza koyoka pende liloba ya nkolo Yesu Kristo ndenge yango ekomami pe ndenge yango ezali kolimbola mapolele polele. Boye kondimu ekobota na kati na yo ezali yango wana ndenge nkolo Yesu Kristo azala ngo bosengi to besoin to posa. Mais kasi soki oza koyoka soi-disant liloba ya Nzambe, kasi liloba yango oyo ba bongoli yango façon ekobotela yo pe kondima moko ya kobongwana ya façon. Boye tango nkolo Yesu Masiya akoya akobwaka yo po eteza kondima wana tende yaza nango besoin. Yango ezali pasi mingi na mukolo na lelo, Satana akoti na nzela ya ba soi-disant révélation pona kozwa liloba ya Nzambe oyo ezali polele na bopetiza komona na pe ko comprendre oyo comprendre yango facilement polele ye akozwa atindi basali oyo bazali kobongola yango nyonso na ba révélation oyo ezali na fondement biblique te oyo pe kotia makambo yango esengeli te. Boye otie kondima na kati ya makambo ba façon wana ekobotela yo pe kondima ya ba façon wana. Nzoka nde liloba ya Nzambe nkolo Yesu Kristo abimisi eza déjà révélé ezali polele pona mutu nyonso asosola a comprendre yango. Balingami na kati na nkolo Yesu Kristo. Boye wana tokotaki na kati na mozindo pona kofungola likambo oyo tozolika kati na kofungola sikoyo. Boye tolobi ete Nzambia mpungu to lokola Shekina ezali nkolo Yesu Masiya te. À la lumière des Écritures, tokokende kozwa mokanda na Esaïe chapitre 9 verset 6 et pai wapi tozali komona kombo ya Nzambi tulendo. Oyo tomoni yango na kati ya mokanda na Esaïe chapitre 9 na verset 6 tope na Bible mosusu ekoza na verset 5-6. Mais na 8 secondes eza na verset 6. Na kati kuna tokomona Nzambi tulendo. Bien que komami na français, mais ndimbola yango na kikongo elingi koloba Nzambe tulendo na lingala ezali Nzambe na nguya. Tope Nzambe na nguya nyonso. Tozi mokana Esaïe chapitre 6, pardon, Esaïe chapitre 9 verset 6. Bien le biboye. Car un enfant nous est né. Poete mwana moko abotameli biso. Un fils nous est donné. Mwana mobali apesameli biso. Et la domination reposera sur son épaule. Bokonzi ekozala na mapekanaye. On l'appellera admirable. Bakoleka kat na kobengaye ete admirable. Conseiller mopesi toli. Dieu puissant. Nzambe nanguya. Oyo na kikongo balobi ete Nzambi tulendo. Père éternel, prince de la paix. Et loko ezako sepelisa biso makasi ayo ezali Dieu puissant tope Nzambi tulendo. Po ete na lingala Dieu elingi koloba Nzambi, elingi koloba Nzambe. Na kikongo elingi koloba Nzambi. Boye puissant na lingala elingi koloba nguya tope la nguya nyonso. Boye na kikongo elingi koloba tulendo. Boye tomoni ete kombo ya malamu oyo za kobengela Nzambe kolandisama na verset oyo ezali ete Dieu puissant to Nzambi tulendo na kikongo to Nzambe na nguya. Yango na Esaïe 9 verset 6 bibilobi, car un enfant nous est né, mwana moka botameli biso, un fils nous est donné, mwana mobali apesameli biso, et la domination reposera sur son épaule. Bokonzi ekozala likolo ya mapekanae, on l'appellera admirable, bakobenga admirable, conseiller mopesi toli, Dieu puissant, Nzambe nanguya, tope na kikongo, Nzambi tulendo.
bandeko na kombo na nkoles masia wana ezalaki eloko ya liboso boye mateya yango ezali komona na polele na ba image tope bililingi ndenge bozoleka kati na kolanda yango tokosenga na bandeko bakoleka kati na kozwa yango na audio kosala nyonso kokota na CTVC la révélation de Jésus-Christ okomona mateya yango na ba image oyo eza koexplike po yo ososola malamu boye tokokende kozwa verset ya mibale oyo ezali pe lisusu kofongolela biso kombo oyo ya nzambi tulendo to Dieu tout-puissant to pe nzambe na nguya nyonso à la lumière des Écritures tokokende kozwa verset ya mibale eza na mokanda na Apocalypse chapitre 1 verset 8 Biblia elobi boye awa nde nkolo Yesu Masiya ndazoleka kati na koloba Je suis l'alpha et l'oméga. Nazali ebandeli pe suka. Dit le Seigneur Dieu. Yahweh Nzambe alobi bongo. Tope alobi boye. Celui qui est Yende Azali, qui était Azalaki, et qui vient, pe azakoleka kati na koya, le tout-puissant. Nzambe nanguya nyonso. Toyebi ete oyo azoleka kati na koya azali Yesu Masiya toza kozeka kati na kozela pona tina koya kozwa etonga na ye yango Biblia eza kofungolela biso awa moto aza koloba awa azali nkolo Yesu Kristo aza koloba ete je suis l'alpha et l'oméga nazali ebandeli pe suka dit le Seigneur Dieu Yahweh Nzambe alobi bongo celui qui est oyo azali, qui était oyo azalaki, et qui vient oyo azoleka kati na koya, le tout-puissant. Awa eloko ezo sepelisa biso makasi awa ezali le tout-puissant. Le tout-puissant, yango wana na kikongo, na lingala d'abord, ezoleka kati na koloba ete, nzambe na nguya nyonso. Na kikongo, ndenge tolobaki, Dieu, elingi koloba nzambi. Tout puissant et là kolimbolama na kikongo na tulendo donc moto alobi nzambi tulendo elingi koloba alobi na kikongo alobi nzambe yanguya nyonso eza ndenge moko alobi na français Dieu tout puissant topé Dieu puissant donc toza komona ete kombo ya nzambi tulendo tomoni yango na mokanda na Apocalypse tant Christ azoloba ete je suis le tout-puissant nazali nzambe na nguya nyonso na kati ya le tout-puissant to Dieu tout-puissant ezana kombo mususu te eye na kati wana kombo mususu eye na kati te yango soki mutalobi na ye nzambi tulendo elingi koloba ete Dieu tout-puissant to pe Dieu puissant kolandisama na mokanda na Esaïe ndenge tumonaki yango na Esaïe chapitre 9 na verset 5-6 to na verset 6 yango moko selon la version mususu pe kolandisama na mokana na Apocalypse chapitre 1 verset 8 ndenge kolesu Masiya bimisi yango polele soki moto alobi na ye nzambi tulendo oyo elingi koloba ete Dieu puissant to Dieu tout puissant ezali kotambola ndenge moko na ba verset oyo alobi bien alobi na ye malamu kasi pokoso to likambo to likama ezali kokota wapi likama ezali koya na kombo ya misato oyo bazali kotia na kati wana yango wana nde kombo tuza koyoka oyo bakobenga mpungu mpungu yango tokokende kokota na mozindo teba ete kombo oyo mpungu elingi koloba nini pe yango ewuti wapi awa na liboso tuzali komona ba tableau mibale ezali tableau oyo ya liboso eza na kikongo oyo eza koleka kati na kolakisa biso nzambi a tulendo nzambi tulendo to nzambi a tulendo toza komona yango eza na kikongo na lingala nzambi ndenge tolobaki elingi kolakisa nzambe awa na ezali ya na lingala tulendo ezali nguya nyonso donc moto alobi nzambi tulendo to nzambi ya tulendo azali moto akoloba na lingala tout simplement nzambe ya nguya nyonso to pe nzambe ya nguya boye ndenge tolobaki na français ete nzambi na kikongo na lingala ezali nzambe na français ezali Dieu et puis
A na Kikongo Nzambia tulendo na Lingala Nzambe ya nguya nyonso na français tomonaki ete Dieu tout puissant topé Dieu puissant ndenge tuti komona yango na makomi ndenge ezali kofungolela biso sikoyo. Boye tango mosusu pona tina na information yo koloba bon tango mosusu elingi koloba kolo Yesu. Non, le nom de Jésus-Christ est kaka Jésus-Christ en français. Na lingala Yesu Kristo ezako kana malamu na hébreu yango tuzuli kakata na koloba Yoshua Amashia ezamu no kona biso te mais tuzako yoka yango pe ezali ko sonner façon wana ezali bongo na Kikongo moto soka lobi le Seigneur Jésus-Christ le Seigneur na Kikongo ezali mfumu Jésus ezali Yesu et Christ ezali Kristo. Donc ce qui motalobi le Seigneur Jésus-Christ na français na lingala pardon na Kikongo aza koloba mfumu Yesu Kristo. Mfumu Yesu Kristo. Eza kolokana bien que il s'agit bien de Seigneur Jésus-Christ. Bandeko awa na kombo kitoko na nkolo Yesu Kristo tokomi na suka ya première partie na biso. Boye toleka tout de suite na deuxième partie ya mateya oyo. Kolo apambola moko na moko na kombo na Yesu Masia. Balingami kati na kolo Yesu. Soki bolingi bomona ba mateya na biso na kati ya YouTube, esengeli kobeta awa na moteur de recherche CTVC, la révélation de Jésus-Christ. Boye bokomona ba chaîne oyo mibale ekobima na esika ya liboso penza. Bongo bokoki kopona chaîne oyo CTVC, la révélation de Jésus-Christ ya lingala to pe ya français elongo na ba mateya na yango penza. Bokoki pe kosabone pona kobanda kozwa ba signal soki totie mateya ya sika. Bokoki pe koklike awa na elembo oyo ya mosapi ya loboko pona koloba ete na sepeli. Boye YouTube akotindela pe bandeko oyo nanu bamoni mateya oyo te pona ete bamona pe balanda yango. Ezali façon pona bino pe ya kopanza sango malamu ya kolo Yesu. Balingami na kati na nkolo Yesu. Tozali kosala musala na Nzambe po na mbongo te, kasi ya ofele. Lolenge oyo nkolo na biso Yesu Kristo a lobaki na biso ete na mokanda na Matthieu chapitre 10 verset 8. Na pesi bino ya ofele, bino pe boleka kati na kopesa ya ofele. Boye, chaîne oyo ya télévision chrétienne, oyo eyebani na YouTube na kombo ya CTVC, la révélation de Jésus-Christ, elobi na bino ete, kolo Yesu alingi bino mingi. À bientôt!